congodialogue.com. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo? www Congo Masolo, Congo kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobi Ronaldino, le king is back. Bolandaka mingimingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, mission na bino ya kitoko pelenge. www.congodialogue. Fidèles internautes, merci d'être branchés, scotchés sur les antennes de votre chaîne en ligne Congo Dialogue. Congo Dialogue, une chaîne de Francine Ngembe, cœur de passion, une dame très intelligente, très disposée à vous servir à travers sa chaîne Congo Dialogue. Alors, comme j'ai toujours eu l'habitude, moi, Michel-Ange Loluma, le noirci de la presse, de venir vous informer, aujourd'hui également, je me suis déplacé. Je ne suis pas resté statique et j'ai fait un effort de venir vous présenter cette émission Couleur africaine. Alors, pour votre plaisir, aujourd'hui, j'aurai sur ce plateau un artiste musicien. Un artiste musicien qui a un parcours, qui parle bien cette langue que je suis en train de manipuler maintenant. Mais j'aimerais bien que nous puissions échanger avec lui en lingala. Alors, il s'agit là de Parfum d'hiver. Parfum d'hiver est le chef d'orchestre de Lacoste, Didier Lacoste Mouke Tonga. Alors, Parfum d'hiver, Chief, Nabi chef, bonjour. Bonjour Michel-Ange Loluma, bonjour à tous ceux qui nous suivent en ce moment. Donc moi, c'est Parfum d'hiver qui a vu le fils, a vu le père, l'image valable de Didier Lacoste, le chef du groupe cher à Didier Lacoste. Donc voilà une présentation limitée. Ouais. Celui qui a vu le fils a vu le père. Donc, disons, celui qui a vu le père a vu le fils. On a lolendo te. Te, eza lolendo te, eza kati. Non, même pas. Eza komimona te, mais déjà, qui a vu le fils a vu le père, eza idéologie moko nayaki na télé. Quelque chose, quelque part pour se démarquer, quoi. Donc tant nayaki moi timbre na ngai so yoki yango ezaka un tout petit peu le quoi leader na ngai Didier Lacoste. Est-ce que bato ya mo bazaka neti mutu mo yebisa ngai nayaki libanda na yoki ozoyemba na koti na palais na tala bona boleli Lacoste na kota boye na moni yo. Ah, na vandi na non. Qui a vu le fils a vu le père. Pour la première fois que tu leader na ngai Didier Lacoste yoka nga ah petit na ngai. Donc yo bamoni nga bi père, eza façon na nga po batsanga ka. Mais eza nango te, so ndenge yo oza mai foudre, nga na nga Parfum d'hiver. Donc voilà quoi. Donc, so tolandi bien, comment moi slogan wana et là ce que yo yemba lokwa Lacoste. Eh, nga pena donc wana Lacoste fait partie de mes idoles. Eza ye, eza bave lokwa ba Carlito Lasa, bave débat ba baza ba modèle na ngai. Parce que ya lokwa mutu mo anda kosepela na Messi na mosika, parce que esali ke akomi kobeta club moko na Messi, oyebi esengo azala nango, eza lokwa ngai. Même na bachike, oyebi soki osepela na prof ya français, obanda réussir facilement na cours na ye. Donc eza à peu près avec moi et Didier Lacoste, eza mwa ndenge wana quoi. Et puis apesanga pene avalida quoi, qui a vu le fils a vu le père. Alors, parce que c'est un plaisir pour nous, Juvenal Kapata, puissance en dollars, 001. Alors, parce que Juvenal Kapata Zolando, depuis les États-Unis, puissance en dollars, celui qui a vu le père a vu le fils. Toi, on a besoin de voir père à travers yo. Makambo yango, oh, kotoucher motema epichuma tungala na Flavien Minga. Ah, naleli ete ozonga mayoyoya nga nzoto ekokondo na mawalele didi ngo mon Dieu, mpona nini ebombela jipe mpongo bomengo bavu muleke lote eza ta na révélation na change ata ndenge akobondela nasengi na bamengwa kotonga baimmeuble te o kasi babenganga moke tonga pesa tatonga na kabela babola mongongo oyo pesanga lukelinga makambo ebele o Franke Kamunga coco yaroki de 4 virgilanga yoyoyoyoyoyo oui, Brino Dika yo ndimi nga nalingi nzele na nga ame non, Gautier Mudiata Bude ezalaki nde isara kore Alpha Ntsumbu papa moleka oceka baza balo na rond point te omisenga tama libela mer samela. Jules Kagave, hey, oh, non. Mon père m'avait prodigué du conseil avant que le bon Dieu prenne son âme. Ne te précipite pas doucement dans la vie. Comme la tortue, dans la vie lentement, doucement, caméléon, yo. Hey, hey, ngana belinde bolingo, tenez les bêches, mais tenez les roues. Ou déraciner tout ce qui est comme un blocage. Bâton dans les roues, comme un blocage. Tokolongola bâton dans les roues, oh là là. Dudu kalundame o etame sita musampai nga yoyoyo butanga nga ruf masizola masi opekisa masizola mazenga kunga kuyulwa simombongo ngemepesa na chance mukeba oma ngemepesa la dese mutana mabema bika bulanda mbangu ya balundeke pesaka jojo basi na bolingo ema yoyoyoyo dokitilea ota pasiele adukulele edidi yeyeyeye lacoste mukande mindoti na mindoti mindoti kaka mindoti na hey, ngende fwati ye nzela okei soki okuti mai na nzela o sosola mai miso na ngai esopani nzela nzela samuna kudila nge michelange leluma o olingo tika lomba lumumba emetumba boyanga me osalanga mabe nazalaka na maîtrise. Te tokati ono wana, tokati ono wana parce que Sam Malebo, Sam Malebo, cas d'urgence azolanda yo. Alors je pense que esali plaisir na bato nyonso oyo balandi, mais toyoki ondie mwa pema, hein? Te. Nzela so eza ya yo to olanda ondie okokufa. Bato mosusu baayero so oyemba neti my food, c'est pas facile kointerpréter, hein? Eza facile te, mais mo teke na à l'aise, donc nakobanda osola no boye, tokobanda oyemba ti lobi. Biso obetaka baconcert, obandi bobandi mpena 16 heures, my food na mati nao ti bien ti 23 heures, my food na mati, tocontinue ti ntongo. Donc naa na endurance ya na mwa gorge na ngai, mwa corde vocale. Donc nayebi soki eti okopekisa, donc tokobanda oyemba wa Michel-Ange, c'est pas pour se vanter, mais nayebi soki awa so osepela na cours ya mathématique, ozala na facilité, ozwa na cours wana eza mpe lokola my food, tellement nalingaki trop ya nde mwana bave na biso bacarlito las. Donc tellement nalingaka bango trop, facilité eza ke même si pas à 100%, parce que imité déjà, hein, osentir mpena approximativement osepeli na yo quoi. Alors, au Parfum d'hiver, je pense que c'est déjà un grand plaisir. Moi également, je suis ravi. Namoni vena voir, na senti que makambo ya ali. Alors, il y a beaucoup de gens, Bolanda biso, déjà de partout dans le monde. Petit Nangai, Rabi de Bruxelles, depuis Bruxelles, super mec. On appelle si Mbote également. Je dis un grand merci à Madame Francine Ngembe, cœur de passion, veut dire Congo Dialogue au Zaleza, parce que Madame Francine. Donc, Madame Francine Ngembe, en tout cas, coup de chapeau à vous. Nayoka kombo yango trop quoi, nayoka yango trop, mais bainitiative ya boye ozocréer déjà emploi, hein, donc Congo Dialogue, talaka Congo Dialogue, donc il faut dialogue ezala. Donc Francine Ngembe, big up na yo. Donc Francine Ngembe, donc beaucoup de respect à vous, place ozali grande dame, merci pour na Congo Dialogue na biso oyo, quoi. Biso tout osabonner massivement po talaka Congo Dialogue, rien à dire, quoi. Merci beaucoup. Alors Parfum d'hiver, chef d'orchestre, bozana baninga botravaille trop, obundisi baninga na bakisi mpo baninga bakende, yo otikala chef d'orchestre mpe na orchestre ngo nani ya Didier Lacoste. E tosignale na bandeko tu baolanda biso ya mosusu bomoi na nsima bainstrument bato bavandi, toza vraiment awa na kati ya VV Center, eza place oyo orchestre ya baparfum d'hiver barépétaka. Donc jusque là, dans 2 heures du temps, je pense, répétition ebanda yango, toye tozwa chef d'orchestre, tobeta mwa lisolo. Oyebisa biso pourquoi combattre baninga bakende, yo tikala yo moko? Est ce que mwana mayele akocombattre moninga mosusu na chiki? Mwana mayele kuta bangaka nete babakisa moninga mosusu na chiki quoi. Donc moi j'ai fait 11 ans, ça c'est la 11e année au fait ya kozala pembeni ya Didier Lacoste. Eza facile te, et puis être chef eza facile te. Moni ngai nayebi te Ozodondela mpe trop ki chef. Oyebi ke na ndenge mabe te, na parcours na ngai scolaire, j'ai toujours été, souvent été premier de la classe. So na bougé moi moke entre les cinq premiers. Bato bayebi nga bako témoigner. Bana ba masa na loka ba Trésor Seti ya le, toyina ba ntina ba campus na Unikin, to na ba docteur Yves Bunkulu, toza na ba masa loka ba Bob Manda, baza sa mo belé belé belé. Baza ba masa oyo tozali na bango déjà na chiki. Tokesi ko tango tosisi ba nini, tokesi tosali orchestre na biso na collège nanu. Nazalaki chef d'orchestre à l'époque. Po wana ya orchestre collège, oza président te po orchestre collège. Tobimi libanda, tosala orchestre Eclipse Musika, nazalaki président groupe. Donc moni leadership babotamaka nango nde vie na biso quadra korama na lobaka babotamaka mokonzi. Bon, je pense que yango petit kaka te, hein, c'est beaucoup plus le rendement nde esala mutu. Nakenda na nzandu, nasomba carte mémoire mo boye, tant carte mémoire na nga téléphone ebungaki, bakoma 4 gigabytes. Oyebike na ya boye incapable ya kokotisa ata 10 mégas. Ozo comprendre, mais bakomaki wana 4 gigabytes. Donc pour dire que rendement nde bato bana nango besoin. Mais carte oyo nazali nango liboso eyaki nango kutu mentionné eloko te likolo, mais kotisa badonnées na tembe. Tu vois, c'est un peu la réalité de la vie. Ki chef eza nango titre, eza kaka titre, mais rendement makambo nde yango wana. Kisi non, so moto okoma obunda na obundi na moto moni akoma oloba wana kisi, seke oleki na makasi. Faut comprendre, eza mwa complexe moko boye quelque part. So moto yango oyebi so bongo, oh, Michel-Ange aka na kisi te, seke ya sentir que tu es plus fort que lui. Alors, Parfum d'hiver, chef d'orchestre à Lacoste, hein, ça fait déjà combien de temps, ça, chef? 8 ans. 8 ans en tant que chef d'orchestre. Ouais, 8 ans. 8 ans. Alors, wana outa koyembela biso liboso, parce que na émission na biso Couleur africaine, j'aime beaucoup plus laisser le temps na ba artistes ba s'exprimer musicalement, parce que tu peux commencer à parler d'aujourd'hui à demain. Mosala biso toyambeli eza nde mongongo tongana mposa to moto adémontre biso bacapacité na ye na bavaleur na yo aza nango mpo aconfirme na bato to bazolanda biso. Alors, bavocal nini oyo osali oyo ya yo moko? Parce que wana outaki kointerpréter chef na aza Didier Lacoste. Bavocal na yo moko oyo osali na batube depuis oza na kati ya orchestre, kombo orchestre déjà eza nini? Kombo orchestre ezalaka groupe Didier Lacoste. Donc tactique échange te, comme groupe ekoma nango na bakombo baleader na bango. C'est par rapport à moi attaque moko un peu du côté spirituel. Et puis si tu veux t'attaquer au groupe, comment tu vas t'attaquer à la personne, pour combat groupe, combat mutu, donc au boulera eza moi pasi olonga ye pena boye pe lalisa ye, voilà. Alors, oyembi dia banzembo mpe na batitre combien, bavocal osali? Bon, depuis que je suis dans le groupe, ça fait 11 ans que naza na My Foudre, donc parmi les premiers musiciens na ye azwa. Du point de vue thématique, du point de vue écriture na participaka en tout cas côté wana kutu ya kolobela mpe nde eza te. Mais je pense que c'est une première nde na signé titre, mais tozwa tant tolobela yango. Mais mpona kolobela basolo vocaux nasala oyo nano ebimisanga liboso, parce que Didier Lacoste a recruté biso ntango asala album neki Ngongolo et, pardon, C'est par là la solution, avec des tubes tels que Bisous, Chagrin et consorts. Accrochaki mpe album wana, accrochaki mpenza mpenza te ndenge alingaki par rapport à tente mpe ya public, par rapport à savoir faire à Didier Lacoste. Nde ayaki korecruter biso, tosalaki Kingongolo, ezalaki premier album oyo toréalisaki na ye. Mais son deuxième album nde ezalaki na bachanson lokola bapipipi loli, place oyo na se démarqua na ndenge akindoki bato bayoka. Mais oyoka pipi loli, oyoka te bana lingola Parfum d'hiver ye na oyoki nga na kere oyesu na solo vocal, oyoka satwe kukulisenga vi na nga mokuse satwe Didier Lacoste bapromettre nga liwa, motema ekomi kobanga ye, ntongo etana nakufa natika bolingo na mbanda o mpo nzete nga naponi komata ye tona nango banzube oyanga losambo pokwa nyonso ezalaka Nzambe atinda tempête o ekwesa nzete yango nalia mbuma elengi gu terikalema ye. Parfum d'hiver aleli dimanche sala ndoki Michel-Ange mabazo maleki wana mpiloli, ma meilleure chanson de l'année à cette époque. Vraiment ezalaka parmi ba meilleurs souvenirs na nga. Na kati ya même album wana nasalaki basolo vocaux ebele, 4, mais deux elongwaki ntango ake poto. Oyebi kaka biso oza basali, donc toza mwa limité par rapport à makambo mosusu. Ntango ake poto, atikaki deux solo vocaux, ezali oyo et puis na mosusu nayemba Tu es dans mon cœur, mannequin mwinda oza na motema mosabi nga tola, la pluie tombée sur la terre, ton amour est tombé dans mon cœur, pourquoi olingi oboyanga wana oyo, oh. Naza glace ngende fwati oza malili, en s'éloignant de toi nakokoma mai Olivier Lunyanga ye Régis Echola Susia Savane Kala ye mama ye wana na album Kingongolo. Après wana tokoréaliser album, tosalaki remix ya Médicament, yai un peu privé mpona autorité mona Brazzaville, nabosani ko solo vocal nasala wana. Après toyosala Ce qui est bien, place nasali ba nasambwe natikali na mawa na motema ye, absence emeringa nalalaka te ngai ye, souci ekoma kokolonize nzoto na ngai yo osali nga nini? Parfum d'hiver azoaze fedemantu fédéral pongungi ata opesi ye kati nyamakila akomela te Fredi Tagar Niko baloka ye se oye abendi evanse mutu mosi beso na nga kaka ye. À part vocal oyo eyosala susu une chanson na kati wana toréfléchisaki ensemble na président na ngai, titre yango Télécommande, place asala parallélisme pour comparer le cœur de la personne qu'on aime bien, ndenge ekoki kodiriger to kocommander biso à distance. Nzembo wana titre yango ezali Télécommande, yaki signé Didier Lacoste. Na kati wana mpona frôler quelques parties, papa yo motema papi lelo yoka kukulisi ngai yebisa naziko estrela eskoka na ngai kala ngi basket Martin Masonso Michel Ngiama polarité oyo esangaki mwinda bolingo na ngai epela, ça c'est indispensable na bomoi na yo mama. Musabinga etola pala chokere Trésor Kilongo Sherfe Katende wana na télécommande. Et voilà, après nde sikoyo troisième, donc troisième album réalisé avec Didier Lacoste, mais quatrième album il y a Didier Lacoste. Donc oyo tosala sikoyo fait de grand place inexplorée, eza nsembo oyo vraiment na signé. Donc voilà mpona bamwa basolo vocaux na nga ndenge olobi, baparticipation na nga na kati album. Alors Parfum d'hiver, vous êtes chef d'orchestre. Yebisa biso ba innovation ni déjà avant yo na azalaki chef d'orchestre. Oyemba pe na Miyake? Oui, ouais, tu travailles ensemble, oui. Est-ce que ba relation ni bo garder bino mbale? Bon, franchement, bah, bonne relation mpenza te, parce qu'à chaque fois qu'il passe à la télé, bah, propos na ye envers nga ezalaka un peu déplacé. Parce que yo tchè mal à l'aise tiaki. Non, même pas, même pas nayebi so. Bon, wana fo otuna ye. Déjà au préalable, toza vision mon côté. Quand il a quitté le groupe, je pense pas qu'il a quitté pour moi. Soki a se rappelé susu omonaka abenga ngai jour azolonga na ye na nalongwe na ngai bonne chance mon frère. Donc namta na vision na ye. Oh, mais papa, non, il n'a jamais été chef na kati ya orchestre, pour ton information. Qui m'inquiétait par rapport à quoi? Moi, j'étais le chef, inquiété nga na ndeni. Un ami qui t'appelle pour te dire qu'il doit partir. Mais yoka na sisati. Non. Ou encourager na départ. Non, omoni ne toza na vision biso nyonso ndenge mo makambo na solo ane na koloba ngo liboso ya télé te. Mais je m'abstiens ya kobeta mingi masolo na ye na ba télé, parce que ba propos na ye ezalaka un peu déplacé à mon égard so aleki na télé. Nga temps wana pende eza te, tu vois, na fromage mo nazoloba mikolo oyo komona inexploré. Donc moindre distraction kokoya. Donc na pena na temps wana te, je pense qu'il fait son chemin, son bonhomme de chemin. Asala ngo bien, asala ngo pas avec trop de rancune, pas avec trop de problèmes avec des gens. Il a déjà bien été. Et c'est un frère que j'ai encadré et dirigé dans le groupe. Vous comprenez donc. Mais j'étais le chef, papa. J'étais le chef. Yo encadré Miyaki. Mais j'étais le chef, papa. Yo monyango gravité nyo monyango wala. Surtout ça entreprise ndeko na nga za na sima caméra wana za chef. Jérémy Ndongala toujours puissant. Ndongala. L'œil magique. Surtout bien encadré biso tant que le chef azo diriger biso. Oui le mal. Eza bon, eza nga na bongo nango entre guillemets ba complexe biso tozaka nango. So mutu alobi bongo, omoni nde non, je lui ai encadré parce que azaki musicien effectif na kata groupe o nga na ki chef. On a chef tilelo. Tu vois, il a fait son chemin, bonne chance à lui. Alukaka ko tenir moi ba propos moko un peu moins bien parce que carrière esengi bongo te. Esengi pena neti ngai musicien non conflictuel. Donc pour ozonga na problème na musicien ba groupe mususu ezaka moi passe. Vous comprenez bien que mutema mabe le beta vina so waze quoi. Erenyanga na kaka tozanga na tobota mana ya sika. Eza donc ba pesa biso na Nzambe, mais bon, ça fait partie de la vie, mais je m'abstiens vraiment à Robert trop ma solo parce que il parle moi bien té à l'égard nanga quoi. Donc voilà. Ça dit parce que yo inquiété. Na biso même pas nga na sala nga na mona Nzambe. Ye aza deuxièmiste nde tomesana obenga. Na inquiété na makambo. Pardon, j'ai pas compris. Nga na mona Nzambe, c'est-à-dire nga na sala likolo, hein, nde tolobaka. Ya sala deuxième voix. Comprends? Donc tozana déjà ba voix moko te au départ. Et puis donc Boza bino tout ba musicien, cela ne n'empêche pas de partager la voix montée, mais au déranger muninga parce que bino tout peut bozo landele loko ya ki chef d'orchestre. Ah. Te moi na biso mama chef oyo eza na ka rendement, c'est-à-dire des services par rapport aux services rendus. Et alors ba Marines aux États-Unis. Ba services rendus les makasi trop. Qui miyage no emba? Non, nalingi to beta trop masonné, to beta plus masonné. Non, parce que c'est actualité, on peut parler de ça. C'est non, le Actualité. Actualité nini? C'est nze mone mo boye beta mikolo. Tala to beta masolo inexploré papa. Donc inexploré na nzembo ya Miyake wana inexploré leki non. To beta masolo na biso papa. Ozo fula mulangi, to beta masolo na biso masolo. Non Miyake mulangi. To beta masolo na ngai papa. Mambo ozo lobo ozo s'assumer que so Miyake ayoki yango yo ko déranger. Mais natalaki deya na TV ndenge adekonaka affaire nga na répondaka te po eza genre na nga te. Na oboya to s'affronter po epesa gaz na okabola gaz ya inexploré na mutu te. Yango na ina beta masolo na nga. Tu vois? Alors, fidèles internautes, merci beaucoup. Là, vous comprenez que nous sommes vraiment en pleine émission avec Parfum d'hiver qui est le chef d'orchestre. Il y a orchestre, il y a Didier Lacoste, Mfumu Moto ba chéri. Déjà, toujours continuer. Là, j'ai dit un grand merci à celui qu'on appelle Moussa Christopher. Moussa Christopher, MC Multiservice. Déjà, dans ma solo. Nzela États-Unis, Fongwami Polele, Polele, venu sur les États-Unis, sans complication. MC Multiservice, Moussa Christopher, Yangan Ndeko, Masolo. Merci également Madame Francine Ngembe parce qu'elle a confiance vraiment. C'est bon. Alors, Tokoti, Didier Lacoste, Nini yango ezuaki ye kaka pamba boye, kaka pamba boye, kaka nde baoloba mikolo, kaka pamba boye, inexploré? Des fois te, Maifoudre atali mpena ne petit na ye niveau bavandi nde nano 11 ans, parce que ebele misu balakisa bango kaka ya kolakisa boye na mosika, bumba moko atengami. Mais biso baoyo toyebi teke totikala sekoseko pembe na Maifoudre, tokofinir un jour par kolongwa mpe kaka, parce que moto akotikala éternellement na groupe na ye wana ezaka ye mo Maifoudre. Un jour biso mpe tolongwa. Mais vraiment, Maifoudre atalaki 11 ans wana naza pembeni na ye, atali baservice, atali mpe na mwana oyo arendre baservice, parce que moi je participe à écriture na biso, toparticipaka, senti mnaka apport mpe eza bien, bato mpe basepeli. Donc biloko wana nyonso wana, Maifoudre atalaki, amoni ke non, bon, il est temps napesa ye nzembo après 10 ans. Donc 11e année, enfin bapesi nga nzembo, abimotisa nzembo nde nafandaki mpena, nabendi kaka na gibecière na nga, tellement nazalaka na te. Baartiste nyonso nde nayebi azala na mwa ata mwa deux trois titres na ye, artiste nyonso en tout cas. Ese nzembo mpe esimi mpo toyoka yango mpe te? Yo za moto ya polémique, nayebi yo. Bon, yo ta mosusu oyoka yango te, place ovandi na yo, yo ta mosusu oyoka yango kaka bindele, problème ya yango mpe. Biso mpena toyokaka bayo yebi, toyokaka ya awa, parce que faut mpe toyoka yango. Mais apparemment, excusez nga d'abord avant de poser cette question, apesi bino nyonso orchestre mobato, combien de personnes babénéficier na banzembo na kati ya album? C'est quoi encore? Le Feu dévorant, titre. Alors, on a Le Feu dévorant, combien d'artistes bozwi batitre? Bon, au départ, aboulaki na kaka Parfum d'hiver, mais après concertation, ye mwa otali kaka te, faut mpe napesa bana, mais vraiment te prise mpo tala kaka, oyebi motema mabe na jalousie na kindoki na nini eza ebele na Congo. Oyo obangaka, parce que posala yango. Banga yango te, faut nabanga yango mpo tozalaka nango te, oyebi te, nayebi toloba président Félix Wazekwa. Obanga na Dido alia? Yango non, c'est un frère, Yannick Dindo, napesi ye mbote. Donc soda makasi ya yebi. Non, oui, artiste totie banzembo hormis batitre na ye moko atie. Donc album eza na 18 titres, 10 ya ye moko Maifoudre, l'esprit supérieur, Didier Lacoste, et puis 8 ya biso baartiste na ye totie. Alors, Inexploré, depuis ebimi, ça fait déjà combien de temps? Troisième semaine yango depuis ebimi, troisième semaine yango. Toza na étape promotionnelle, je pense que bato bazwa temps bakota ba YouTube, babeta Inexploré, bacomprendre Inexploré, grandeur ya makambo, thématique na makambo bayebi te. Moyen na milobele ebele eza te, mais je pense que troisième semaine yango, mais baeko pene eza favorable. Wana yo moko to biso mpe toyoka? Te, fonga monano so olambi biloko, faut yo mona oyo ebeya kitoko te. Bo sikoyo biloko yango, bato na faut bayebi so no eza kitoko. Yo mona, faut ozala convaincu de ça ke te eloko mpena nasali so na offrir yango, nga modeya na meki wana, eza danger. So offrir yango bato, oza na nakoloba nini, assurance moko boye. Et puis à part nga moko, baeko ezoya, toza bato ti baeko ezoya na 3 semaines apamba, mpo mosusu baloba apesanga 2 mois, apesanga 3 mois, apesanga 6 mois. Nga ko makambo wana eza te, 3 semaines kaka déjà baeko eza. Yoyebi kaka, malgré promo na mboka oyo ezali lipa na nguba te, plus de 40 chaînes de télé, mais soki baeko ezozonga, c'est déjà bien. Alors, parce que tobeta lisolo ya Inexploré, Inexploré ezali titre oyo Didier Lacoste apesi yo na kati ya Fait dévorant. Ozongisa biso ngai naa na mwa bobenga yango ni dio, hein? Dio mo obeta na Didier Lacoste, bayema e yo tiki. Bon, d'accord, mais bandela biso nano ndenge ebandaka to senti, parce que ici na émission na biso Couleur africaine, je vous venais de le dire tantôt, nous laissons le temps moto à s'exprimer selon mosala na ye. Histoire ya vie na ngai soki na équation souci mpona mobali oyo nalinga na motema Francie oeta pasi yango oyo esali bapota na motema, ebimisi makila, makila esali baérosion, érosion etumboli bampasi, kasi elingi emema vie na nga na lilita. Franci oyo, Franci alulaki ngai, nayebisaki ye ke nasali orpheline de père et de mère. Aeweta papa na mama bakufa na virus Ebola na Mayombe o, bazwanga na prise en charge na bamameloro ya Sainte Thérèse. Pardon Franci, kolangwisanga loviti noki baya kobengana nga na kuvanga, nakosuka wapi? Nakosenga Nzambe alotisa yo pasi ya makanisi ma ngai nabombisa na motima wana, yo kocomprendre ke nazalaki kosouffrir, parce que parti olingaka ezalaka yo olobaki ben aman ben gasigas, nakanga motema, un jour yo kozongela ngai. Chanobi nanu na remarke, otiki nga abandoni mon triste sort, mawa na ngai, souvenir na ngai bolingo Francis eza wapi? Tozalaki longo kukulisenga luka maître Yannick Vangu, je suis désorienté, zia na mbongo leki. On fait planer oh, bereva Peggy Dibandi Nsasa. Alors, inexploré wana ezali extrait ya nzembo oyo ya Parfum d'hiver oyo eza na kati ya album Fait dévorant. Alors nous demandons na ba nyonso bazolanda biso bo consommer yango, c'est une très belle chanson. Nga nde na bona sala na ngai témoignage ya lokuta te. So bomoni na lobi boye parce que j'ai aussi le temps ya oyoka bomoni kutu refrain wana na linga yango. Alors je pense que sali esengo na Eli Wonya Loketo depuis Italie, également à Tete Kazama depuis les États-Unis. Sam Maleboka d'urgence, mais quoi hein? Sam Maleboka d'urgence, un ami proche. Jérémy Ndongala veut dire la confiance quoi. Là, magique, so ba image zo bimsabino bien boué, ne bo mona. C'est parce que dans la confiance, il y a maman Francine Ngembe, Jérémy Ndongala, Tobé tapé non moi l'histoire. Je pense que inexploré on est dans l'actualité émission na biso, mais nous allons revenir justement. Tobé tali solo ya groupe. Oza chef d'orchestre, mais apparemment Didier Lacoste groupe qui pa na on te po de grâce sundola on na kina kene mikili na kamwe. Te maifuta kosundola eloko na ye te, eza nano eloko na ye nano ye nde aza unité centrale. Ah, bino bokumisaka boye mpo oza. Eh, naotalisa yo kasi ti, naotalisa yo. Déjà ngai déjà ezaka te mpo naza, mais bapropos na ngai même vis-à-vis ya baleader mosusu nafinga nano te. Nakutana na 2 3 leaders pour ne pas citer leur nom. Petit continue aligné wana. Ngai afinga ba leader te. Même ba massa, oh, même ba groupe mosusu, so moni s'attaque à moi, so landeli peut-être yende muto ata msozo luka likama. Malo ba miyake, po muto ataka ko ezaka miyake. Yo na moni bosola ine trop ya makambo na ngai. Eh, elo te. Ko ya ya makambo na. Elo te mo uti bolandaka eh ba propos na ye dérangeant. Donc voilà quoi. Tena lobi vérité, solo ba vérité. Non, Didier Lacoste sundolaka groupe te. Sauf que ye poto eza lokwa matete na vis-à-vis na nini VV Center, donc eza lokwa nsima ndako kaka akende azongi. Mais eza que ayebi ke so attaque yi asali mois 1 mois, mois 2 mois, parfum d'hiver et là qui a vu le vis-à-vis le père, j'assume. Ozo comprendre? Ozo na boula obete pe mwa coup d'état, hein? Na ndenge nini nango na boule nini okesa bato, papa? Moi, yo ozolinga moto akenda, ne po ozo affirmer ke ata akende ye 10 ans, yo oza osa. Alobi 10 ans te, papa. Loba ba propos nga nalobi. Ngai ba atake 1 mois, po souvent ke 2 mois, 1 mois. Soki ebele mois 2 mois zongi, soki ebele. Donc ayebi ke ata kei, ayebi ke petit na nga moko aza wana, parfum d'hiver qui a vu le fils a vu le père, l'image valable. Car nul ne peut oser éteindre le père sans passer par le fils. Mais oyebi ke bato bawutaka ba wenge ndeti ba Didier Lacoste ba wangana na bato facilement, hein. Obanga te nde okumisaka ye makasi boye jour soir oloba noke tchou. Eza makambo, ça fait partie de la vie. Oyo ya lobi toyeba yango te Michel-Ange. Mais oyo na koloba no lelo, bombata image oyo, okoyoka nga pena pena te ke na finga déjà my foudre. Ezala deya te, po eza deya ndenge na nga te. Makambo na makambo toloba oyo, makambo ya ba koluka ba guerre, ba problème, l'éducation familiale ekontaka. Éducation scolaire pe, bande de l'école pe, ezo compter na makambo oyo. Po ba parvenu pe baza trop, pour dire la vérité. Comprendre? Aye bo azo yeba te, ndenge nini faut salela. Donc, akoti na ba futilité moko boye, question pour na ye peut-être ya ko, ya ko, ya, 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 ya ko se faire remarquer tant mosusu, to mona ngo pe moi trop. Mais yeba ke ata lobi, po na bino otikala éternellement te pas mai photo na ko longwa pe. Mais na ko déplacer ba mots te à l'égard na ye ndenge na sala yango déjà te na ba leader. Po toyoka na te na ba, ba orchestre nyonso toyoka na ba bien te. Pe na ba Mais okoyoka nga mokolo moko te, okobimisa ba vidéo tout eza na YouTube. Oyoka nga te mokolo mosusu na déplacer ba mots à l'égard ya leader moko boye. Déjà eza genre na nga te. Na kosala yango pe soki lelo abi non, kende. Na kosubuka na nzela to ya mibali, le destin oyo ebombama na lobi toyeba yango te. Comprendre? Voilà, voilà. Alors, parfum d'hiver ozali artiste, mais tozo évoluer na Kinshasa. Omona mulungu ezoleka na kati ya Kinshasa. Ba artiste ya mebele, tout le monde va Fabregas, ba Robinho, donc ba petit frère, hein, si on peut dire, il y a ba Didier Lacoste, mais quand même de jeunes qui se démarquent par rapport à ba musique na bango. Lelo pena yo moso vandi, à part Didier Lacoste aza leader na yo, artiste nini ya bon bon bon, to na habité so na ko benga ba Fabregas ba génération na yo, mais artiste nini oyo a géraka yo, ou soit disons pas gérer, mais c'est lui qui t'influence plus à pesa comme motivation mo pe un jour yo po ke moi liboso. Ah, baza ebele, baza ebele, ba, ba ene ebele, baza ebele. Mutu lokwa, ene lokwa Koffi Olomide. Grand. Non, je parlais de la génération ici, Donc, donc non, non, la génération. Non, c'est ma question en fait, je, question na nga na bazango plus na génération na bino. Artiste nini o, a influençaka yo mona benake non. Si je peux faire, c'est parce que cet artiste me motive aussi. Te, si je peux faire, c'est par rapport à cet artiste wana na ndenge mabe te. Ezaka Didier Lacoste, hein? Pour influencer nga. Ouais, parce que na pa na ye parce que na mona. Il faut flatter, parce que tout flatteur mange au dépend celui qui l'écoute. Nazo répondre par rapport à question na yo ka influence ngai te wana ndete so ke ye pona ye. La Fabregas influence ne yo te tous annonce. Non, même pas influence nga par rapport à quoi. Bon Robin. Il fait bien son bato wana nyonso baosala mosala bango bien, nga nasepelaka parce que ça fait partie de la relève de la musique congolaise, Michel-Ange. Mais ko influencer nga ndete nayebi te so mwango yo oyebi topese mwango ko influencer nga te. Comment Didier Lacoste peut t'influencer, Fabregas ne peut pas t'influencer? Didier Lacoste, c'est un grand. Na bamaso otangi, oyebi d'abord que Didier Lacoste, biso tout tobandai na kotala ye. Là au moins tu admets déjà nasi ondimi te te ngaya Nzambe, bino bolingaka bandima te, même eza vérité. Donc ndenge eza na mpena Fabregas, yo ndima Fabregas te. Disons Fabregas influence akao te. Po okende makambo mibale, nalobi na yo, nga naza artiste non conflictuel. Bamasa basalaka boulot bien, esalaka nga plaisir. Fabregas aza président na yo quand même. Yo ozolukaka polémique, na comprendre yo émission. Naoluka polémique te, eza Couleur africaine, tozopesaka makambo par rapport à culture na biso. Aza président groupe na ye, azosala boulot na groupe na ye, aza président groupe na ye. Non, mais tozala sincère, bandeko baotala biso, bandeko pesi na nga Rabi de Bruxelles, Fabregas ndenge aza wana aza collecté, inexploré kutu wana déjà ekolobama nango. Tobeta lisolo, non, ezaka na cadre ya lisolo, biso tout bacongolais, ocomprend? C'est-à-dire Fabregas aza collègue ya Didier Lacoste, vrai ou faux? Parce qu'il est président de son groupe. Mais nga mpe na collègue ya Didier Lacoste po tosala musique biso nyonso. Ah, président na nga kasi yango te ojoue na bamo te. Nga napesi mbote nao na bascrableur nyonso po toza na mwa club na biso Scrabble, donc tojoue on dirait tojoue na biso kaka na bamo collègue, mais il faudra baza collègue na ngai, mais aza président na ngai. Eza comme Fabregas aza collègue no, président na yo. Te, président na ngai ndenge abeta na groupe nete papa. Mais aza ami ya collègue, non? Oh, ami te. Aza collègue ya collègue. Attends que non, je suis en train de parler clairement. Ami ya yani. Aza président ya groupe, Didier Lacoste aza président ya groupe. Voilà. Entre bango mibale wana, aza pe président na yo, non? Yo moko osali odissocier yo moko susu, donc osala mélange hétérogène na homogène mbala moko. Yo kote wana nde makambo na yo. Donc ozosangisa mbala moko baconstituant na basubstituant, ozosépare yango mpe en même temps te. Mabanga na mai, soki otia yango, différence mabanga na mai emonana, mais sukali na mai, soki otia, omona ke esangani, esali mélange homogène. C'est à dire makambo oyo toloba eza makambo mibale ya kokesana. C'est un frère, aosala mosala na ye kitoko, j'apprécie dans son coin na groupe na ye. Nga mpe Didier Lacoste aza président na ngai, azosala mosala, ngai naza moto ya mosala na ye na groupe na ye. Donc eza makambo mibale ekeseni, ya pas photo, rien à voir. Merci beaucoup. Et là, vous comprenez que nous sommes en train de chuter déjà parce que tokomi vraiment tendre vers la fin de cette émission. Alors je remercie vraiment énormément vous tous qui êtes branchés. Suga, Suga depuis Texas, Suga Ngombo depuis Texas, quoi. Suga Ngombo depuis Texas, merci beaucoup pour la marque de confiance et l'assistance que vous m'apportez. Et tozo qui est déjà vers la fin, Parfum d'hiver, inexploré 3 semaines, ba retombé déjà ezali, ndenge yo mouti koloba. Alors, bah, projet d'avenir par rapport à cette chanson et par rapport à l'orchestre de Didier Lacoste. Merci, très belle question. Projet d'avenir, je pense que je ne peux pas tout dévoiler et étaler ici à l'atelier, mais sotobi toloba moi ba perspective toloba que dans loba que souci nanga déjà d'abord bato baconsommer yango, parce que tosala boulot oyo inexploré, nasala yango mpona kosepelisa déjà bandeko. Oyembeli nani? Nayembeli Francis Eweta, papa Chansard que je salue. Abanda koloba nanga depuis toujours que mokolo bakopesa yo chance osigner titre na yo moko, soki voix na yo eyembi ngai, ezala bien. Donc il était déjà sûr de moi avant même kuta mosu na bapesanga opportunité nayemba nzembo. Baconsommer inexploré mpo ekofrappe na mboka, kaka na mboka te, mais ekofrappe partout dans le monde. Nayebi makambo na oloba, nayebi makambo na oloba, nayebi makambo na oloba. Donc baconsommer yango. Mpona baprojet, baperspective, na olobaka vraiment idée eza kaka ke nzembo na ngai ezala classifié parmi baœuvre ya bien. Omoni lelo ntango naosala nzembo wana, oyebi na nda otala nani, naotala batongo etani ye, moi mokobima, kasi ngai na motema ye molili makasi. Vie wana atika eloko moko, atika yango na niveau moko. Donc nayebisi yo ngai, eh, est ce que nakokóma na niveau ya vie oyo ntango naosala? Donc souci na ngai eza nzembo na ngai etikala chef d'œuvre, donc etikala na banale, etikala na makambo étant que je suis jeune. Po idée na ngai ezalaka, souci na nga, rêve na nga, vie ya carrière na ngai ezalaka nazala reconnu parmi bagrand nom ya musique africaine. Obi mokomosu natala na yabi ke tochute, mais mokomosu natala na dictionnaire universel, namona nkombo ya. Ya feu Luambo, namona papa Tabu Ley, namona vieux na biso Koffi Olomide, namona papa Wemba ntango aza na vivant, namona na dictionnaire universel emotive nga fort. Souci na nga ezalaka lobi ezala bongo. Pour être bref, donc voilà, chaque jeudi torepetaka na biso awa, mais nayebi te tokochute déjà. Jérémie Ndongala permettre navandisa bastaff ndenge ezalaka kaka. Donc Kojak Tumpi le pétrolier, Kojak Tumpi na States, na États-Unis, napesi yo mbote masa na ngai Zia na mbongo leki 001, napesi mbote na Francine Mikoko l'indulcable, Francine Mikoko l'indulcable oyo ya Patou Konga, le parisien intelligent, wana wana Paris. Et puis Francis Eweta papa Chansard, Francis Eweta papa Chansard, donc moto na yembeli inexploré mikolo kombo nezoloba ma fort na minora batu, donc ezosanga bien. Tolia pete ya Francis Eweta papa Chansard, Francis Eweta papa Chansard. Bon, na mikolo ezoya makambo nazoloba oyo eza palpable, moyen na mikumisa ebele eza te. Francis Eweta papa Chansard. Napesa boye Eweta yo moko ozoyoka kaka mboka nde eza ya koningana. Donc et puis Moussa Bienga Ayatola ve na ngai, et puis oncle na ngai moko napesi ye mbote, ayebisa ye ngai mwana ekosimba, napesi ye mbote Jean Baloka, donc oncle na ngai, merci pour la bénédiction encore une fois de plus quoi. Nga na orphelin de père et de mère, natikaka na banoko na bapapa leki banani, donc oncle na mamba ya na ngai esalinga plaisir. 3 semaines déjà yango chez ça bien quoi. C'est que bien Michel-Ange. Ok, merci beaucoup. Je pense que Bozo comprend que dans un espace VV Center et sa place Didier Lacoste a répété. VV Center ezali immeuble ya na biso Verkis qui mangana ils rappellent na moi salle à concert wana toza non loin ya Victoire, hein, place Victoire où eza lieu moko ya makasi ya tractation awana Kinshasa. Samalebo cas d'urgence Ndendon toujours na pointe. Alors merci également à vous tous qui avez été branchés justement pour suivre cette belle émission Couleur africaine. Couleur africaine, une émission d'information générale qui vous apporte toutes formes d'informations. Alors pour finir, moi également, j'aurai le temps de saluer et de remercier toutes les personnes qui nous soutiennent de loin, tout comme de près. Alors, ton côté, mon abiso déjà na parfum d'hiver, tu que to kabwana na nzembo, to kabwana na moi a cappella ya inexploré. Alors, je dirais un grand merci à celui qu'on appelle Juvenal Kapata, puissance en dollars, 001 code en Mboka. Hein? Bon, excusez-moi, code des États-Unis, quoi, Mboka, t'es. Code des États-Unis. Juvenal Kapata, 001 puissance en dollars. Super mec Rabi depuis Bruxelles. Et pourquoi pas MC Multiservice. MC Multiservice, Moussa Christopher, mon frère, veut dire Nzela Poto, très polélé. Aux aposos qui sont aux États-Unis, aux aposos qui sont ceux qui wapi, 001 Moussa Christopher. Également à celui qu'on appelle Eliwo Nyaloketo, ingénieur fils Nzabi. Nabwaki mutasuka kwe kanga. Vous comprenez? Ingénieur fils Nzambi King. Merci à vous, madame Francine Ngembe. Merci pour cette marque de confiance que vous ne cessez de nous donner. Et aujourd'hui, j'étais avec le président. On a un plateau. Ah ouais. Plateau na biso occasionnel quoi. Na VV Center inexploré. À toi Francine Ngembe vina ye mukuse. Sa toi Congo dialogue. Papa matranga liwa motema ekomi kobanga ye. Tango etana na kufa na tika bolingo na mbandao. Ponze tenga na poni komata ye. Tona nango banzube. Oyanga losambo poko nyonso ezalaka nzambe atinda tempête o. Ekwesa nzete yango Francine Ngembe. Ekwesa nzete yango na liambu melengi gouge de rikalema ye. Parfum d'hiver aleli. Sabe mama. Sala noki Ngembe Francine mabanzo maleki. Noki nakoda ye kotala te sainte Jérémie Ndongala loposo na ngai. Tala ya molimo Michel-Ange koma yango anzoué. Balobi parfum d'hiver qui a vu le fils a vu le père, l'image valable de Didier Lacoste. Abonnez-vous massivement à Congo Dialogue oya Francine Ngembe grande dame. Balobi tolingaki nde boye. Parité et maison mona na pas Francine Ngembe tazo laksa pena ke azo créer ba emploi. Azosala pena makambo bato baza komona pe baza kovivre. Francine Ngembe big up na yo. Donc Congo Dialogue biso tout to se retrouver na Congo Dialogue pour information, actualité, divertissement. Au retrouvant awa na Congo Dialogue. Futilité kutuko tchou to tchodina musika quoi. Parfum d'hiver qui a vu le fils a vu le père, c'est bien. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. Congodialogue point com. Ifalo pesa nga Francine Ngembe. Congodialogue point com.